Donc, nga naza kamutara oh, zalaka. Boti kakoya kolobela ngai makambu ya bemisio ya barando batu babuli batu basalbe e concerné ngai te malgré nasana batu nyoso basala barando bazaba na kete bazaba mikolo Raisa pindi mama mutamenasio azate okomo banga mutachote ke neglise okende ko tubela okomo tubela pasteur mogote abengisio osala kirdan okomo sala kirdan. Mais tout bel anayo, na kirda na yo, o salango biente, o zokos. Basi ba ebisao na tout bela, to na kirda bakosaga. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando na ba randonet. Mbote ba toyo, ba lingaka rando, na ba oyo, ba lingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba sainte Anouarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo. Donc nga naza kamutara te. Boti kakoya kolobela ngai makambu ya bemisio ya barando batu babuli batu basalbe e concerné ngai te malgré nasana batu nyoso basala barando bazaba na kete bazaba mikolo bayebi nini obaso sala ngai Raisa pindi tindi nasala banalize na ngai bonye batu nasana mobali nasana bana nasana baleki obatale langa nasana famille obatale langa intake ya ya Kaka semeno yo na moni Raisa pindi. Aza ko popula la baron na ninga ko sakarate. Ale ya lobi, asa la kanalize ezarando te. Tango azo benga Karine Mokonzi mabole. Tango aza ko lobane makambo azo lobe bele wana. Na tonalite azo loba. Na model nyo azo loba ya en. Ya benyango no e arando te. Ambo, nzoka soki likambo eleki bwe batu babangaka modela boya. Azo banga, me Raisa pindi. La barona ke luko nandako te. Soki na internet kuta zo luko te. Nandako ako luko musani. Ozo banga ni. Ba chinois na Londres. Me soko zo banga ba chinois na Londres. Modelo lobi bwe, yasu matumbolisi. Ebonga ki olobe logo te. Okangi munogo, otiki komba la baron, okoti makamususu. Ba chinois, baninga ba comprendre. Osenga bando, po yo ki somo. Me yo, oyo ki somo. Nakanta yo benza yo kina nusomo benza ya makasi te. Fweza la mobali na yo, na fami na yo, ba yo ke liyo somo. Owi, eza bongo. Siko mobali na fami na bayoke liyo somo. Pona makambo ezo leka. Yo oyoka gisomo me. Na makambo ezo leka kuna oyoka gisomo. Na bandeko ba chembeli. Okanitse kipona yote. Na zasi fami na yo to mobali na yo. Balakisi yo yopo kukoza na danje. Ubioza na danje. Plasu wana Raisa pindi bakosi yote. Karine Mokonzi bafana oya koma na bango lelo apart ba chinois
po fanatique nyonso aza chinois. Mais misus balinga koloba teke aza chinois eza teke azo boya ki chinois. Malingi identité ne ba yebate. Ba wanande fo banga bango. Ba o nyonso monaka même internet a le beza chinois. Même internet nano yoka ete momoni na nzela ba vanna ba master tona bar ton église azolo banga na chinois karid mokonzi. En tout cas bawana ko banga bango mingite banga bango respecte bango me mingite me ba oyo wana ba lo bagelo ko ta lokaka bawana balela karine makasi ba bomba identité. Ba bomba identité. Raisa Pindi, ba bomba identité. Na continue ko lobano, makambang te. Na ko dévoiler ba secret na bangote. Ngeloko na koko loba, yonde, banga penza. Soki mobali na lobi, banga, ana raison. Soki famille na yo, ebangelio, baza totalement na raison. Yo kanisi yom te wanda ko beta, 34 views. Au Koma Robeta, 14 000 views. Ba 20 000. A l'ozolo, ba ke non. Dieu sa la garandote. Ba toane, ba otala koponay. Pouna la baronne. A l'olobi peke, na koti la ombongote. Raisa Pindi, na chaîne noa, et la kisera publicité. Lobeza chaîne na ote, onga na talila. Mais soke za chaîne na yo, le quoi est la publicité, donc, vidéo ne coûte pas bon. Et ça, il y a eu, pour la mona, aux autres, la direct, et bimelinga, n'a côté par hasard, cocotte, n'a cocotte, boy, n'a pas mal à ma bolé, ma bolé, bolé, zemi coûte, rien, bababé. A le lobby, et ça randoté. Et à randoté. Marilor Mwaka, aza mutuna biso, mutabatu nyos, ape mutuna o. Yekuta yebike emisyo saraga, eza ba polemik, eza na barando. Me yende, alobaka penza, ba polemik penza te. Aloba elobeline diferan, kaka bato ba benga akuna. Me yo oleki bato ba benga apana yo na munoko. Sekozo kompare yo na Marilor Mwaka, meno, Mutu mokote ako kompare yo na model ya Marilor Mwaka. Asale lal. Marilor Mwaka ndi bako mwona rando teme yo wii. Etange Marilor Mwaka asape muda polemik. Melo kola elobeline na isale li. Atika kande batu ya me mahango bien. Alor yona ye e kare ya mulai. Memi kutu naba misus otangi basule baoba. Yona bangoka ekare ya mulai. Loba yo bokoko kana na ya mwasi. Anima kwa kala. Ye kutu na kansa lekiyo susu. Po ya shanza abasije. Me yo banda otika kwa kalinga biloko. Baninga balambaka yo kalinga ka. Otika ba 34 view okota kaka komba la baron. Soki komba la baroni te, barando o salagate. Ndo komi bwe, tala bien, obandano kala mingi te. Tala kaka tango kata yi kolamba. Kolamba kutu te. Kokali nga biloko. Osizo kali nga biloko, tala timu kola lelo. Raisa Pindi, ozana rando, osalaga rando. Banga, oui, banga. Me la baroni te mta osale loko. Ba chinois pété o yo kakabalo bakana. Na nini ba osale loko. Moutou moko te ata obovane na Londres. Soko yo kakena che mokonji. Abenga ka toa sala ke mission. Rien du tout mouta kosalo mabe azate na bango. Me ezana ba chinois o bazanga. Ba bomba identité na bango. Ba ye banagate soki bazaba nani. Me baba chinois. Ba wanande haa. Raisa Pindi, bawana nde, pona yo moko. Olingi obakati la kasuki, to sizo obakati la kamanzaka.
olingi ya cuisine to lingi obakati la rabatwa mai to lingi oyoyo ya ba boucher bakati la ngombe to bakati la bapanzi do yomo ponaka simanango poni ba lexilango kote nini ba chao tatouage bien sûr Soki po lingi otonga, batonga, kote kotonga, komitungi sanote, ba infirmier, ba ebinde batonga, batonga kitoko. Yomoko kumona tala ba pence, orabi te, ba penglo, ba chenga, ba pence, eza penze bele. Eko salama, dao yangu wanako, banga. Nga tolia bie na webisa yo, osala garando, chika. Sirtu chika na yo, Komba la baron. Pona kolela na ngote. Kolelo kukolela. Metikango na rando. Epi benga kaya bien. Karin Mokonzi la baron. Soko ningo benga yi. Mambolin. Benga mambolin. Mema bolente. Pozo bima. Neto ya mayelete. Pomuta benga. Komba ma bolen. Ezali jel. Jali jali ali. Mwana kimpumbulu. Donk soko landie. Yopoza kimpumbulu. Soki siko lingi ba chayo kimpumbulu te, randonet oya bangaka, likambwele kino land, fami mobimba na mobali na ye, bango tu balengi, jesper bana balengi te. A, Raisa Pindi, osana situasyon mabea, tala na sale liyo kute emisyon ya mobimba. Mena sale liyo te pona plezire, na sale liyo penza, modèle bangi na communiquer na famille no lisusu na yebisa bango bazana raison ba bangila yo pena rappeler bango bana raison ba lo baki osala garando pena communiquer bango oyo esengeli ba yebisa yo otika surtout ba yebisa yo soko otika te en tout cas fois mes grand entraînement ou bien kanisaka e logo nini Iya kukolinga akuta nango soko akuta na bakabongo. Na lobi bien, o bakate la kasuki, to bakate la manzaka. O ya cuisine, to bakate la bacho, ou bien ya boucher. Ah, mamae. Ayaya, eswak ya, sanestesi. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans le monde, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma femme, nous sommes Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengia Komba, Congolaise TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chaque topo, qui a posé la solution JP Kiyama, Dara et Boss, les Boss, Yannir, Amendage, donc on va accepter dans le Moulazaki. Ya Boss Nabiso JP Kiyama, Nzambe na ngai, ba Boss Bazali, ba Boss Bazali. JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mon boss JP Kiyama, on en a voza ni saote. Donc on a ko le katisana, na pesa mon boss JP Kiyama, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso, ya Elengyakumba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans le monde, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma femme, nous sommes Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis en train de Je suis en train de faire des choses. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss.
Bon, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zolanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.